Bapapa na biso bazalaka baimpuissant, bamama na biso batikalaka kobima ata mokolo moko te alobake mobali na aza impuissant. Oyo nasantaka eloko te, oyo asalaka 5 minutes, nayoka yango te, toyoka yango te. Basi ya ntango ya suka, basi ya ntango ya suka ya temps ya, ya temps de la fin balelaka kaka. Bandeko e bino nyonso na s'abonner na tolo na se. 100%. Jésus. Amen. Tolo na se TV, 100% Jésus-Christ. Qu'il assure sans molimo nani akofuta ngo e mosala oyo sambo nzambe nakolia dongo dongo e nandimeli yo natingami olibela. Parce que Bible ezoyebisa biso loboko na yo soki ezotinda na mabe, kata yango. Loboko na biso etindaka biso kaka na mabe te, etindaka biso wana eza balobi yango na parabole. Da moninga oyo azomema na nzela mabe, moninga akotisi yo na kilesibienne, moninga akotisi yo na illuminati, moninga akotisi yo na moyibi. Outeki kisasi, ozalaki na yo moyibi te, okoma ana po tokoma grand moyibi mpo bakeyiba kote moko boye. Yo ifo ozala, yo ifo ozala mama bana, oza na bana na ndako, oyebi malédiction omemi na ndako, oyebi baliwa oyo ozokotisa na kati ya ndako na yo. Okotisi liwa yo moko likola moyibi asali te, likola kilesibienne, likola kosombaka babiloko ya plastique, omisalaka posa nzoto. Posa nzoto eza 5 minutes, bandeko na nga. Contemplez avec moi son amour. Alléluia. Ses empreintes font ma différence. Je ne suis qu'un enfant. Je ne suis qu'un enfant. Et lui est mon papa. La vraiment nde toza boye, tososola, tokanga baporte oyo tozofungwa na bandako na biso. Milimo oyo tozoya kokotisa na bandako, yo mama oza lesbienne, yo mama omikotisaka misapi, yo mama yesonga siko bana oyo oboti baosala nini? Baomikotisa, parce que nyonso oyo tozosala, oyo tosalaka na kati ya bandako, ntango mosusu ozokanisaka bana bayebi te, bayebi na bango baje. Po ntango tozalaka te, bafuyaka. So oza na oyo ya plastique, mwana no asa amona ya plastique place obombaka. Mama mokolo mona mpena, mama mokolo mpena, mokolo ya soni nde na boye na na 42 ans. Donc il faut na se comporter neti na age na nga, il faut na, na se comporter ndenge age na ngai. Omona mama mokolo, me yo mama oyo e oza na ndoki te. Donc okende ofungola makolo mpo mwana ya moke ya lesbienne, mwana oyo akobota yo, ayebi nzoto no privé na yo nyonso, soki private na kati ndenge ezala moko bokoswa yango, bokoswana kati yango, bozobeba na koswana likolo ya makambo oyo. Tochange bizaleli na biso, peuple congolais. Ngai nayebi ke toya babantu, et puis congolaise aza mwasi ya lokumu, mwasi ya fière. Banda biso bato ba 70, ba 70, ba 70 oyo kaka 77, 78, 80, ngai na nona, toya poto, tobebisa poto ya bato, tobebisa poto. Ata bamama oyo bazalaka bayaya kala, bazalaka na poto, bazalaka na bakindumba na bango, bamakambo na bango basalaka erevesa neti ya seri na biso te. Tobebisi poto ya bato, toye na mentalité na biso ya basenzi. Tolinga kos'intégrer te, kos'intégrer. Congolais as'intégra te, azaka wana. Baninga baosala makambo malamu, biso tosala ya mabe kaka. Ntango batie makambo ya bien, bato baotala, totala te, tozelaka batia mutakala Moïse Mbie. Tala bato baozela bamona, omona nini? Malédiction. Bible ezopekisa biso komona mitakala bato, me bino boosepela, ozela mutakala moto ebima. Nga mpe nazalaki contre Moïse, nde naza boye, nazalaki contre. Nga kutu nazali moto nalula Moïse Mbiye banda bandaka na, na oyo wana ya, ya, ya liboso wana. Natuna o oh, garçon oyo na okomone frère Moïse. Nalingaki ye. Pasi ya Mbiya Vanga. Ya Mbiya Vanga dekone abuki biso atoboli biso mitema me aza mutu neti biso mwasi na yo na ndako lesbienne oyaka kokanga ye na, na baninga ne basi na kati ya ndako moïse mbiye aosala na baninga na ba, bana basi soki azosala kiimpudicité na ye aosala yango na bana basi yo osalaka na nani yebisanga ata mosu na mbwa na yo congolaise omoni kaka na mbwa boye bakoma na bambwa bambwa oyo bafibaka bango tochange bizaleli na biso toza babantu touti na mboka moko boye eza vraiment na réputation ya bien na kala ki karine ezalaka ti karine oyo bokutanaka na asombeli e omona olandala nde nga azali na karine na ya flore ya flore na nga akufa rest in peace ya flore aso omona asombeli nga mwa pake ya biscuit asombeli nga bombo kendako kendako yango wana ya lelo te fo bocimolana elobaka marie lor il faut bomicimolana bayebi na mesure na yo nga na mipanzi epai moninga na nga mwasi osala operation nde olingi osala ntina kati na ndenge nini mibali baza na elengi moko nayebi te nzambe asalaki yango ayeba ye pourkui soki yo oza kosentir elengi ya mobali na yo te oza posede ya milimo ebele tala milimo ya mai ye ya, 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 ya parci par là Lorraine Onya na biso ya yo yango wana Pompidou Pompidou po mantu ya yo yango wana ai King Mav King Mav le roi Mav le roi Mav na salon Mav et pas King Mav yo déjà ya kati ya yo yango wana to changer ba mama tosepelisa mibali na biso na ndako tozonga basi eh? tozonga basi tosepelisa bapapa parce soki okomi na makambo wana caractère na yo mpe change oza na mobali oza dire okembaka bo bazolinga basimba bo mwa bouge so eza te mpo so mikomisa ye mobali biso toya mindele te papa baki kardashe aboti bana na ye nti amoni aluli nde kimwasi ake batie ye mabele basali ye non biso toza baafricain toza bato oyo ya soni toye na poto tozwi soni na biso tobwaki tozwi makambo ya mabe oyo tokosala na miso ya nzambe te totye liboso yango tosala yango tosala eh? bana mibali baza kosambrasane oyo wana mpe ya bokota bomwasi atye elongi pete natali oyo nga bileki na nga azotulama papa omonaki ye te ata oye ata tosala ata libala commission engamba mobali mbinga boye okoma nosola nie okoma sola nie parce que kuna nde ndako na yo omikotelaka kuna na monoko no mpe ekendaka kuna okoma sola nie oyo ya basi bazwa mandefu batya koto potopoto ya moninga omelaka yango e eh, obiki bwa nkele nkele mpenza ya nkele boza nkele mpe nayebi te mpo nini ezokataka so mpe bazokata nga so mpe ezosali nazo comprendre te nkele makasi nkele nkele ya niveau ya suka tochange bizaleli na biso soki omoni ke ezosimba te okendaka na babar oza mibali na bar te kende na eglise kende na eglise koluka paster mbiya te koluka mpe oyo mosusu wana bawana nyonso batye bango te kende na eglize sambela yebisa nzambe papa nazwaki desizio na ngai nga moko yango mabala na ngai ezosimba te nalingi sikoyo yo ozwa desizio mpo na nga nalingi sikoyo yo pona mobali mpo na nga nzambe ayokaka maloba biso toloba parceke mokili esalami na liloba okozwa tika systeme ya nzete mosusu batindeli nga tata mundele nzete ekoti na kati donc bamemi ye na hôpital mbangu mpo balongola yango sikotala ntina nango eza nini ntina nango vraiment ntina nango eza nini. Sentiment 5 minutes ememi yo na liwa. Sentiment 5 minutes ememi yo na pauvreté ya libela. Sentiment 5 minutes ebebisi makambo nyonso na vie na yo. Eza eloko biso nyonso tomesana nango, tosalaka yango. Mais eza mabe mwasi azwaka liboko na ye moko amikotisaka na kati. Yo moko maboko no ekoma ozoka moto azoba ke non e nga kuna préférana na nga kutu nga mona mitia na nga misapi ke mobali asimba nga. Basi ebele bamibenga ba frigide, baza ba frigide te. Aza na ye frigide te. Maboko oyo esimbaka ye esimbaka ye bien te. Ale ntango ake pa lesbienne amoni nde ki lesbienne baosimbe bien te mama. Po tobombaka te. Soki omoni mobali azokomisa na esika oyo yo ifale okoma te, yebisa ye, loba papa, ah, kokota nanu te. Tobandela esu séance. Po yo mpo okoma na esika oyo ye aza. Okosepela na libala. Okobanda oyoka elengi okende olala mbangu. Mais soki yo moko na nkolo nzoto omikomisa frigide ya libela, parce que eloko yango ezalaka yo moko il faut olinga yango. Omikomisi frigide parce que makanisi na yo eza epa Pamela, makanisi na yo eza epa Nana. Sœur na nga Julie Cavière, Congo Central, mwasi olesa Congo mobimba. Donc yo déjà yaya oa koto na kati. Hein? Vie ya ba couple eza eloko moko boye mutu tu aza areva yango. Biso tu tozali na ba Kisasa toza bana. Omona na omona mwa yaya mwa quartier na biso babala ye. Auti obota tokendaka kuna kotala ye dimanche. Bosaleli ye mwa misala bomona yaya abala. Eh, nga pe fona bala ka lokwa ya Sylvie. Nga kutu fona bala ka lokwa ya Fanta Fofana na ngai. Mwasi moko asa bongaki na ye deja na Kisasa afandisa masolo na ye. Ngai fo nabala lokwa ya Fanta. Ngai fo nakoma ka lokwa ya Fanta. Ezalaki te ota mosusu naza koenvie eloko mo te, nazotala vie yaya na ngai aza nango. Libala nini oyo ye abali? Mobali nini oyo ye aza na ye? Esili. Rêve na ngai ezalaki yango, ngai mpe nabala, ngai mpe nazala na ndako, ngai mpe nazala na bana na ngai, ngai mpe nazala boye. Rêve na ngai eza ya kozala lesbienne te. Rêve na ngai eza te na bando bima na moninga na ngai. Moninga na ngai ya mwasi. Hein? Omona botamwa totamwa na bandoki toyeba te. Yebisaka mpenza ke na ndenge ya bomoto boye mpo ozwa sentiment moninga no mwasi. Bobandi kosambrasane. Bosilisi, bokomi na niveau mosusu. Yo moko oza sorcière. Oza sorcière. Parce que eza eloko moko mpo sala ngo, il faut ozala vraiment, nayebi te, olongola, nayebi te ntango mosusu kwiti ya masanga, na langwe, naza esu na contrôle te. Et puis ngai nao naokende komilangwela bongo nao ndeni. Eh? Nakomilangwela ti nakoma na niveau moninga mwasi abandi kosimba ngai na mitiki, nakokoma na ata kutu mobali kaka. Mpo naza nayebi ke naza mwasi ya mutu. Nabimi place nakei, naye komela, naye kolia, me nayebi ke nakozonga na ndako na ngai, nakomela masanga te, nalangwa, nakomi sa contrôle, bakomi obenda benda nga. Non, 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 non. Wana eza kimwasi te. Mwasi ya solo ya ba réputation ebele, soki abimi place bato bazali, aza na ye na mobali te, ou bien mobali na aza wana te. Ba misusu mpe bamelaka te. Nga azalaki na mobali moko, naza na ba témoin. Mobali wana soki nga na bima ye na meli masanga ntango na oya, mais kobeta oyo wana na niveau wana yango te. Ayebisanga mpenza, tala, oza na bana na nga. Toko okei bakabeli yo masanga, zwa yango tia na chasse, yebisa mutu wana te, tielanga masanga, ah, na omela te. Ntango oya na ndako tovandi biso mbale tobandi omela. Didi Green, that is for you. Hein? Donc, ozo, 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 oke libanda yo moko ntango bapesi yo masanga, ozobanga ke no ntango nazongi na se, ntango nazonga na ndako na ngai, mobali oyo akokoboma ngai. Na ye, so nakoti kaka nalakisa, eh, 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 baby, tala, tala, masanga bapesi ye ngai place nakendaki. Tomeli yango biso mbale. Esili wana. Donc excès ya kozala na mobali ya ndenge wana, bato baza na Londres bamona nga na bafeti te parce que alingaka kutu feti te. Lobaki oke matanga. A part wana oza na esika te. Donc nga ndeko na bino nde naza nakendaka feti te. Lobaki moto aza na matanga na kei. A part wana na okei te. Parce que naza mwasi na na kati ya ndako ya libala. Dossier mobali na nga alobi vanda na vandi. Vanda na kiti wana na vandi. So alobi telema na telemi. Nga mpenza kote wana nalandaka na nga ti na suka. Yoka elenge ya libala, vivre elenge ya libala. Oyoka mpenza goût ya libala. Totika ki lesbienne ezoboma biso. Ezoboma na bana na biso. Oki osomba nzondo ya monene électrique ezoningana ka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  eke kogaspille, okóma na elenge eloko wana ke ya mobali na yo. Yango napesi bino histoire ya fille ya mondele azova na immeuble na ngai. Donc soki eloko wana eza te, mobali ameka kutu te po mbata bakozipe. Ekomaki habitude. Mwana mobali ya mutu mwindu nazomona ondire leki na nga mobali, nazomona ondire leki na nga mutu bazotorture ye na mwasi. Akouta mosala bimai 5 heures du matin, lokola mwasi atondaka te, mobali akende ye mosala, ye akotisi mutu mosusu na ndako mosala, ye ayebisi mobali afungoli mpenza porte mpo mobali akoti fungola, bakangi chaîne na kati, afungoli mpenza ese ezela nona sisa makambo, akangi porte. Nazalaka na kanda so namoni mwasi ya mondele azotindika mobali ya motu mwindo, azotindika poussette, ye azotambola. Naoka kanda, naomona ndenge ndeko nanga mobali moto bazonyokola bongo. Garçon wana azalaki na souffrance, alelaka butu moi, aza na libala, aza lese te, aza moto Amérique du Sud, azala na mokanda te. Aboti, basali mariage, mwasi aboya kopesa mokanda. Mpo ya nini? O 5 minutes, ye moto ya 5 minutes, nga nakoki obale nde nini? Me baboti bazemi oyo eyaka na nsima, mwasi akende kolongola yango. Alongolaka bazemi mpo aza na posa mobali te, aza na posa eloko na ye wana na moto oyo ye azwaki. Mundele abimaka na mibala bato mwindu mpo toyebi ya bango chapeau ezalaka te. Alingi kote chapeau eza mpenza bien posé, etelemi, mais aza esu na nzete pembeni. Yango bamama congolais balandi, bomoni yango ndire eza elengi, boza komiloka. Yebisanga mpena mwasi aza na bapersonnalité ebele, bavaleur ebele, ovandi mpena yo moko kati na ifo olobela, ofungoli, ozwi eloko wana, otie na prise, ezwi temps ya kocharge. Ale olobi sikoyo ifo na purige, obandi komikotisa ntango osilisa conscience na yo ifo yebi soki no ah, obiki likambo nasali ya mabe mpo bandela yango esu te. Mais te, tozocontinue, tozocontinue, tozocontinue Paris, Belgique, tozocontinue Londres, Hollande, tozocontinue Suisse, tozocontinue na vie ya kilesbienne, vie ya kipede. Omona ke no ozalaka na mobali na ndako, nzoka nde mobali no vewe na liboso milingi esila mpo bapupola tro na nsima akoma vewe. Mwasi mpe koto akendaka bakope na ye parce que eza na basi ya mabala oyo mpenza oyoka mpenza keno mwasi ya libala me aza mpenza bula mpenza mongando, me aza na mobali na ndako, atikaka mobali ne na ndako, atiki papa ya bana na ndako, aprefere akende nganda akokutana na petit garçon oyo obete mbata na lisolo na lisoko. Mama 50 ans, tochange ko yango soni ya niveau boye. Mama na bino asalaka makambo bino bosalaka lelo. Bamama na bino, topesaka exemple, bamama na biso basala makambo biso tosala lelo. Mama 50 ans alati bodi ya awa toboli motolu e mosuku kutu alati ne t-shirt ya molai, maluka akanga ata lizikta koto. 50 ans, maladi ya masoko ebanda, bato nyonso bakoma ifo alakisa na nsima. 50 ans, mama mokolo aza na mposa bamoni na nsima, akangi lizita a azwi eloko ya litoyi atie na nini, a oluka nini? Baage ya ba 50 ans eza baage oluka moto oyo okufa na ye, moto oyo okufa na ye. Baage ya ba 50 ans. Okomi otala pena e eh, nga bibishi nazali matata eh, nga bibishi naza koswana eh, bibishi naza kobundabunda e te pardon oyo eza ere obongisa relation. Nabongisa relation na bato parce que nayebi te. Na kati ya ndako na nga mpe nabongisi relation. Nabongisi relation na nga partout. Te tozoyeba te mibali na biso bakoma sans valeur torespectaka bango te okobima libanda kaka nde mibali basalaka abimi libanda ake kuta basi ebele abandi oyebisa mwasi na nga bula nakangaki na, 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 na mobali moko boye eh. Donc, à chaque fois so aketya mwasi litoi fo afinga mwasi nde na ndako mpo kuna azwa lidusu akokota tookee wapi place nini tozokende ekomi soni ekomi soni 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 likambo nayelaki ezali mpena likambo ya lesbienne te nde nauti koloba nayelaki likambo ya kanyama kanyama akufi te eza likambo esalami na nigeria mwana wana atekaka na ye mai na ye na nzela azalaka so atekiteki na moi na butu asalaka kindumba akutani siko na noko moto azwi ye ayebisi ye toke na hotel bakomi na hotel asombele biloko ya olia balie tata ameli 6 viagra 6 moko te moko na ndambu te 6 donc ya kokanela peti oyo lelo akosentir alie na minu mpanzi akosentir siko na asentir akoti na sa mabele akei tozoboma bango biso moko toboma mibali na biso mpo mobali akomaka na idee okende osombaka bakisi donc ezolakisa ke no mwasi azolakisa ke na otonda te bokendaka na yo malembe makambo ya nzoto bayokela yango soni te loba mpenza ke tata stope na awa eh? na sentir bien te te papa basi oyo baofinga mibali yango nazoloba baoyo bazwa edikatio na bandako na bango te mwasi oyo azofinga mobali azwa edikatio na ndako na ye te amona tata na ye na mama ne nde baswanaka nde papa na bango mama na bango afingaka tata na ye yango wana ye mpe aye na libala ye bongo mwasi na kati ya libala ifo azala toujours ya komikitisa surtout na bapoto awa toa na mibali bakraka eh. oyoka pesi eloko moko bovandi mpena ngai nazalaka mpe na baluki na tali boye naseki mpo nayebi ke so ngai mpe na bino tya yanga awa libala evanda te touti na bamabala libala liboso ekufi obali ya mibale efokoma mayele ti ozozela sikoyo likambo mabe yelo lisusu soki ozali koto kuna ozali kosukola bilamba te na deuxième ifo bando osukola soki ozali kolamba te na oyo ya liboso na deuxième ifo bando olamba soki ozalaki mobali azoloba yo mpe ozoloba na deuxième okomi kokanga monoko okomi nyonso ayebaka eloko nini eboma ye libala na ye nga naza otumba bilamba papa bana na nga na kanda omoni naomona na danse esi aoyebisa nga eloko nini yango tia nga naza nga na fi ya milie nga bayebi nga naozwa bilamba na ye nyonso na garde robe na ye nango na cuisine kota bakaro nazwi eh, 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 petrole oyo tosukolaka babrose ya esi toyi totya nini oyo peinture nasopi natie moto mwa mobali alela alela mpe bibishi mokolo ezali nga namona eh, tala oyo oh, fanatique na nga me mokolo mwa mobali wana akanga ye biloko akendaki nasantaki eloko te premier jour na santi takee na elo te deuxième jour troisième jour nakondi nakomi boye sa bafiutuka nga ale makambo nyonso mabe nazala kosala ye bandi ozongelanga na motu estce nazali na mposa libala nazali na mposa navandisa libala na nga to nazali na mposa naboma yango ngai moko motu na kreye oyo ngai moko motu nakomisa yango na niveau oyo ngai moko nasikomi osenga nzambe alimbisa ngai nzambe limbisa ngai nga mo motu nabomi libala na ngai nzambe limbisa ngai nzambe nakomonisa nzambe nasalaki shwa mabe yo salela nga shwa me na mutu aza na mutu makambo oyo nasala ye kote kuna na ozongela yango su koto te na ozongela yango te bamama divorce ezobebisa bana na biso divorce ezobebisa bana kotindaka batata bakende libanda kosomba baviagra parce que yo ozokoka kosupporte eh, sentiment 5 minutes te yebisa ye avant kota sala nyonso oyo nakoma na niveau wana mpo ntango yo okota 5 minutes na ngai na oyo tokutani esili eh? batangawisi ezali oyo ekosala mobali no akoma mpe na mwa longue durée. Tangawisi ezali. Na osala bino recette ya tangawisi, na kolakisa bino na kosomba biloko nyonso oyo basalaka tangawisi. Na kotiela bino botala ba mama. Mobali no asalaka kendaka mosala. Ba jour oyo aza na mwa mwa tangawisi na mwa mondongo ou bien ozwi yango place moko otieli frigo na butu mwa mafuta mbila abaki okolela 5 minutes te okolela 5 minutes te tata moko bayelei ngai nasala tangawisi sem tata azolela Aïe, le roi Mave, le roi Mave, le roi Mave, na salon Mave, yo yebi kaka. Ya kati. Tosala effort. Tosala vraiment effort. Omona basi bazongenga, basi kitoko, baza bango moko mibali baza te. Ba préférer batikala bango moko babimanaka bango na bango. Mibali bakeye na bango. Eh, bino boyebi elengi egu ya mobali. Yoka elenga jo. Nzambe asala bango na elengi. Abongisi donc asala bango pena pena donc atie bango wana na elengi na bango. Sikoyo yo boye elengi ya Nzambe. Oprovoke ya yo. Tala nini oyo? Eh? Tala. Bandeko e bino nyonso na s'abonner na tolo na se. 100%. Jésus. Amen. Tolo na se TV 100% Jésus. Bana amona ba qualité na yo. Azotala boye azomona mm, mwa mwasi oyo vraiment non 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 de valeur. Mwana mwasi oyo ifo nazala na ndenge nini nakomemela ye. Mwana mwasi oyo te baye mikolo wana baovandela nao na ndako moko baofungola garde-robe na kuzu bakuti tala trombone etelemi esabu mobali atali na o oh. Place nga nayeli yango so aza mundele ta mosu akocomprendre ya moto mwindo akimi yo mbamo amoni ke oza mbwa baposi eleko ebele esilaka te mwana mobali wana abali na Paris wana na nani baza na bandeko na Paris te mpo bayoki na bango soni te bamoni yango ekóma nango normal eh. Bamoni yango ekóma nango normal tika mutaka ya libanda toleka lakisa toleka mwasi moko boye ayeye mo likolo ya mbeto amipandi azwi kamera atie ntango bazotindelaka bato ntango bozotindelaka bato mitakala bozoyeba te ke makambo eza mabe lobi vie na nga moko asekisi nga grave abimaka na mwana mwasi moko 6 ans passé nde ezalaka ba mibali mibali nde bakendaka ba, ba voyage na Afrique akendaki voyage na Afrique du Sud abimi na jeune fille moko boye esila nango vie azonga mpe Londres avanda na ye aza na mwasi na ye na bana makambo yo mwana mwasi wana abengi ye abi aza na posa mone na Afrique du Sud na minute na bino vie wana na Afrique du Sud abi bibiche il faut na mobimba abi aza na nga mobimba bibishi mwana na azali kofilme nga na okota bazofilme nazozonga boye mpo ayebisi nga ke non apesi nga kaka un mois soki nakiti na Afrique du Sud tapandi yango tala tata kati mosala mwasi na ndako ayebi te mwasi na ndako ayebi te ke tata akende kofuta niongo oyo ye atikaka ya mutakala kuna ayebi te mais tellement aza vie ya kati bofandaka bosololaka afungoli yo peti nanga ta lisolo na nango yango mpo na nini yango elenge yango nga mpo na nga yango na bakamera wana ebimi na sentiment mpo ole bozala concentre na likambo mosusu kamera ebimi koto bozomona te mpo na nini mpo na nini nayebi te soki nakosala yango na vie na ngai nayebi te epuis omona moto yango akomeli alobi yo ngai na Moïse Katumbe ayesi otindelanga video nzoka nde un clochard avant na ba ane Moïse Katumbe te onga Didi Kinwani otalika eh ya Didi 10 000 ekita wati ale obandi kopanza na désordre. Nani ayebi soki bafoto ya mutakala no moto esaki balingo? Na ayebisi yo. Nani ayebi soki ndenge ozotinda bafoto wana mobali wana omona sepeli na na bafoto aotala badefo no nyonso neti oyo madilu etikala na kati yo komeka kutu te na oyebisa o mpo so nameki kobimisa ezala grave. Nabibimisa vie ki lesbienne ozobimisa te, oza calme hein? Tochange bizaleli. Nalingi bino mingi koleka bandeko na nga bacongolais, mpo biso bacongolais toya basi ya makasi, mibala makasi bazali, mais eloko ezoboma biso ka comportement, toza bahypocrite. Comportement na biso moto ezoboma biso. Otali jeune fille boye omituni mpena oyo mpena moninga mwasi oyo Nzambe moto asalaki ye ya kosala to mama ne abotaki ye. Olokumisa moninga na yo ntango omoni eke aza kitoko. Olga, Olga, Olga nani? Olga Buyabu. Olga, she's so beautiful. Mpo naloba na Olga ke Olga obi koya kitoko Na oloba ngo te, na kati na nga loba Olga ya kitoko, mais na miss boye motema mabe. Tolingani te, toa ba hypocrite. Libele na ngai emonana, kamara na ngai toliaka nde tomelaka moto aopanza yango. Atambwisi yango mokili mobimba. Me tozalaka na oyo toliaka tomelaka, tosala famille, bana biso bazalaka ensemble, tozalaka tout le temps. Me na mabe oza na kasi. Yango wana ngai naboya bato te. Se nalobi naboyi bato eza mabe makasi. Naza na nga na bato. Boni bien, boni kuna. Soko oyaki epa na nga obengaki nga te okota te. Nafunga na porte te. Fo yebisa nga ke bibishi na oleka nayebi ke naozela motu. Oyoka na libanda gbagbagba okota ta tobeli bibish. Oyo ofungoli boîte aux lettres bibish na ofungola te. Bana nga bana système. Bayebi na bango bango pe bokotaka bavandi nie. Tofunga na biso porte. Naza ko éviter ba problème. Na bamboka poto omona oyeba no mutu te. Mais mutu wana so fille wana lingaki te. On dirait bobunda, on dirait obomela ye mutu, bosele likap. Eloko te. Yango mwana tobomama na biso na biso. Tozoboma na biso na biso sans cause. Oyo kuna asali boye, oyo kuna asala ye boye, ba rando moko ezanga mutu na makolo. Otali bato baosala rando kunzi ese tela bango ekoma okende na couleur ya jaune. Etela ya bomwana wana ya pete kerli elongwa ekoma makasi. Oleba ndako na bango te baza na posa mokili emona bango. Il est bon pour moi. Oh, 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 alléluia. Je l'acclame, je pousse des cris de joie.